Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku, un des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres, juste en face de la zone économique spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Waouh! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Je vous appelle, venez nombrer et acheter. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc, le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le société Vodacom. De Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au plus 1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les 4 qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa. Mbote bandeko balandi on a biso ekoki tukuta na bino dernier virage de votre émission Boulandaka partout à travers le monde. C'est toujours avec beaucoup de plaisir. Yamba, Maman Grâce Kalanga on a représenté. Je crois que l'émission de Zosala déjà est belle. Voilà, donc quand il y a quelque chose à dire, tout à l'heure on a toujours beaucoup de Maman Grâce. Parce que ma caméra ezali ebele, il y a minene, il y a grave, autre chose, en tout cas à travers cette émission. Déjà, on a annoncé que na Bruxelles, Awa, Milulu, ezali programmé dans le mois de septembre, le 15 et le 16 septembre, donc le 15 vendredi, et puis samedi le 16 septembre. Awa na Bruxelles, Milulu, il y a minene, et Rosal Awa, Toro, le Belon, la Katia, émission na Bisso, il y a les lots, donc le 15 le 16 dans la lobby, on a rue Goethe, numéro 54 dans Anderlecht. Donc de 16h à 20h. À 20h, 16h à 20h. Donc Banabika Nyoso vous allez convier. Donc dans séminaire où vous allez avoir la carte à pousser tout le monde en détail awa. La carte émission na biso à l'élo. Puis la carte émission na biso à l'élo. Pour nous là quand même moi tout le bas bikamwa ndenge boyebi bandeko bayaka na bamataka na bikamwa bamataka na ngomba bayaka ko témoigner ko ya ko sala repentance na bango ko déclarer mabio bango basala tozongela moi muke na oyo elekaki mikolo ezali ko mikolo eleki donc na kamoko ya nene oyo elekaki ndeko ayeko tubela mais à se retrouver na prison. Tu peux comprendre est-ce que Nzambe a réussi à permettre à ce que Moutou ait tato la mabena ya ko fuka pas Nzambe et puis Nzambe a tombolié Nzambe a limbisié et que Moutou a se retrouvé d'une manière physique n'a pas problème est-ce que Nzambe peut permettre ça? Donc les gars peut quoi aborder on a 4 émissions d'Abisso de l'eau et puis bon également témoignage il y a ça d'Abisso au Kinshasa. Bon, on a une émission de Bisso Oyo, à Salim Mikolebele, demande un visa et puis Makate, mais à Koutaina Maman Grâce, le miracle en Zambie, tout le miracle en Zambie, a eu visa, a déjà Awa, a eu visa à 4 ans. Bon, ils ont dit vraiment déclaration vivante, il y a un Bisso, beaucoup on a une émission de Bisso Lelo, témoignage vraiment vivant, Oyo, beaucoup on a bon d'abord Maman Grâce. Beauté. Ils ont toujours plaisir. Plaisir à Koutaina yo.
Merci papa. Maman Grâce, plaisir à écouter Anayo et puis en très bonne santé, ça comme on en a déjà. Nous avons d'aller construire. Moba teli malam. Amen. Voilà, Maman Grâce. Maman le bezaraï moi mingi lelo. Ngana ngam to bande un peu na Milulu aux Arcades à Bruxelles le 15 et le 16 septembre 2023 à Bruxelles rue Goethe numéro 24 numéro 54 numéro 54 dans Anderlecht. Déjà moi en France c'est les cas qui il y a pas longtemps bah moi il y a Bruxelles. Pourquoi dans le coïncidence et puis pourquoi précipitation parce que comme moi ça les programme on bango ni dans les cas qui inspiration qui parce que voilà ça n'a pas été prévu hein dans les cas qui maman qui programme en septembre qu'est-ce qui s'est passé maman Grâce merci mi na sepela na mo mitunano penze kinde ko tinda moto penza kota na moboko e kinde ko kundola amen eza malamu papa melo na websa bana nzambe banso ba Hollande biso na ngonga oyo milulu ya Belgique eza milulu ese bongisama ki kala avant même conférence biso au sali oyo to utaki na en France ezali conférence na biso o to sala kango chaque année comme elle qui na juin année o to sala kango na juillet pour ba parents bele ba ngai ba yana bana donc oyo ya Bruxelles ezalaki banda kala parce que moni bana Bruxelles ya bikamwa la bana Bruxelles non c'est partout na moto aka bana ya tata moko bana ya nzamba bikamwa mais bango ba kolela babi me mama tozala bakoko sope awa na kata Bruxelles bana bikamwa tata kokanisa saka bana bikamwa o balanda mama Grâce te moto no so kutani na nzambe comme Seigneur et Sauveur accepter azamwa na bikamwa donc ça veut dire que nzamba pesa ki révélation talisa ki biso bikambo banda kala ozomona tata ke na kati na mboka na Belgique bana bikamwa baza ebele mingi bazanga possibilité ya kokine na France et puis soki to programmer milulu donc na lisanga bana bikamwa Belgique et ko sala malamu mingi na sina pese bango date tonga tozana musala nzambe animaki ko visiter biso na kolobake il est le maître de temps et de circonstances pour biso to programme qui mai il y a année 2023 mai pour la Belgique to ekotala mai na juillet milulu minene oyo yaki kokumba wana yalaki international ezokumba na bana ya Belgique na bana yango mona tobaki to banda nano na France et tant que bandi na France nzamba sungi yo moko pozala papa eleki malamu mingi bana bikama Belgique ebele bazaki pe na France sikasiko boye milulu oyo totie date puisque milulu ya Belgique o biso tokanisa ki nzambe te o biso tokanisa ki kobongisa comme torataki yango na nini na mai totiaki yango na novembre ma maman peut balobi mama ebonga te parce que biso ba mama toza na besoin convention na biso mama esali 2 ans olobela kango mama to ana posa biso ba mama to comprendre mama makambo lo basoko komi na po ba mama osotaka kaka na koloba ngo na miso ba papa te bana baza na koloba ngo biso toza na besoin na novembre to sangana c'est le na novembre toza milulu minene ya convention mama na France siko tango ngana kotala na novembre oyo yalaki biso to check makanisi na mona ki osimba tende la baki milulu ya Belgique et ya année prochaine siko na Allemagne pe kuna ba osukumanga na bana bikambo yo mama ndenge nini c'est que biso bato ya Allemagne biso miso tiakate e biso bato ya Suisse e ndenge ni biso bato ya Hollande yango bana na ngai molo il est le maître des temps des circonstances au moins dit comment papa donc ba programme on soit là qui prévu année prochaine bato na mona ba chauffeur ki nga mingi oyo toleki na tamwa bala moko te Allemagne yango na promettre Allemagne na bi bon problème ali te tokotia yango na septembre ngai na bomoto nanga tokotia yango na septembre na consulter ki même papa na biso mosali na Nzambe de Allemagne
pour to banda déjà kosunga aider nga papa na salle et tout il était d'accord mais oui comme salle na poto il faut réserver une année avant c'était un peu compliqué alors ndenge nzamba bikama sala makamuna ye nzamba bikama oya yebike zabola kotika bana na nzambete azaka ko kende na bango papa limia na ndenge ya donc zabola zo changer système na ndenge nyonso soka lukio na mariage simbita ye pa bana soka simbe pa bana simbita ke na musala na yo soka simbi na musala simbita ye na ça et donc il change les stratégies tellement nzamba lingi kimi abana na nzambe ya ngotika bana na nzambe kimi ate yango moni kaka ne tumbelo awa il y a 3 semaines si je ne me trompe pas tozo bon de la clôture et adoration mongongo na nzambe est touché lobi non maintenant c'est la Belgique qui nzamba lobi azokita donc nzamba lobi azokita pas akangola bana na parce que bana nzambe mingi bakolela ma malheur ezui bango ndenge nini nzambe ndenge nazokangola te nzambe OK nzamba kokota likambo ya zabolo te bozana amitié na zabolo bosala makambo na bino na zabolo tango zabolo afuta bino salaire comment nzamba ya kopekisa puisque salaire na ye yango na musala bosalela ye nzamba ekoloba nanga brusquement papa lobi nanga lobi que voilà donc ezana 2 jours oya kokita po bana ne baleli mi batusa mi zabola kanisi tango apesi bana ne misala basala bafungoli ba porte zabola koti a detu bango bakolela ye zabolo azu succès amoni lokola likamango esi yango zamba lobi azokita na Belgique omoi papa biso to tatone Allemagne et to sane to banda en Hollande Suisse mais nzamba lobi Belgique ngana ngabo papa ngana tele makasuki likambo ezali ke nzakomba mutalobi papa limia ne baraki makambo minene osema puisque lenga mingi ezala makanisi nanga te za makanisi nzambe c'est que programme yo zomono tata eza nzambe no mutalobi alobi ke bana nzambe ba mituni mingi apasi basambeli bapesi bo fronde bamusu bapie ba voiture bamusu bapie bandako na bango lelo 10 yango rien ne va mususu akamata mbongo nene chose na compte balbine silisa ya mabe akamata 300 000 na ya pesi et donc rien ne va azongi susu misère na batango babe ne bimisa 3 000 na banque lelo ba considérer que ça j'ai compris maman ma grâce mais but dans les années parce que les gars qu'on clarifie ils sont pas objectif nango ezali visitation non nzamba lobibo papa miracle les années ngolalo la moki miracle nzamba saka miracle olalo puisque naba oui ezali boy papa ba meki koto esimbite te oyokinga bien te bana ya nzambe bakomitungisa bapesaka mbongo na bango na nzambe tuna moyo parce que nzamba lobi ke tomone na nzela basali net soki lelo papa libo kamati villa no pesi pasteur on pesi pasteur on pesi nzambe te pour ya représenter alors bakotuna nzambe mituna ça c'est Dieu tant nzamba penga révélation ya séminaire oyo na côté prière à 3 jours c'est là où Dieu me parle et puis bana nzambe bazomitungisa l'air voilà tozo pesa ok yazana tozo zoate tozo pesa to sala boy tozo ba jeune ya ba 100 jours et le comment résoudre les gars yango na ya lingi na kata 2 jours wana ana oya ko transmettre pas banana e pe bakomona siko yena tour na tikala tala bango puisque balobi ke to leli mingi bien sûr lela mingi ya solo na ndenge ya o comprendre ko lela mosusu e ko lela ko pesa nzambe makele na matoi o kezana ko lela mosusu ezali simple comme bonjour ya bana nzambe lingi la 2 jours wana atali sabana na nzambe ko lela na bango ezaki ndenge nini pour ya collaborer na bango qu'est-ce qu'il faut parce que tozo attendre tozo s'attendre mingi to mona mutu homme de fait netingai oh mama gas mikolo non c'est pas ça yamana nzamba lingi tokuta na mukolo wana yenzambe oyo diable azo changer système te ko nyokola kaka bana nzambe butu na moyo bana nzambe baya na 2 jours wana ako révéler bango délivrance bo kangola mi pe mosikola mi ezali nini yango moni yemoko tata aye liso koloba ngai papa tango na zoki révélation wana tem na ngai zalaki qui t'a vendu papa kana kitio na sisi bona pemi abi non qui est l'auteur de ton malheur qui est l'auteur de ton malheur point après koloba ke moi
tout puissant, je suis capable de changer ta situation. Pour changer la situation, il faut qu'il faut comprendre. Tant que comprendre que la situation a changé la position. Donc cela veut dire que Yangwana papa, ezali séminaire Zamba bikamo abengi bana na ye yeme yango lepesa nga courage poso nzamba bengi biso na ngai moko pendele na lia papa na se prépara kitoko makasi na komiki sakolela pona mona loboko patata. Voilà, donc le rendez-vous est pris pour le 15 et le 16 septembre donc 2023. 2 jours, mais d'habitude, 3 jours, hein? On a 2 jours. Tata, mais c'est 3 jours. Mais il y a non, 2 jours. Et ça, vendredi, la samedi. Ngata ngona moni yango, mwana nanga Joséphine, pa moni yango, mwana nanga Yari, a moni yango. Abi, mais maintenant, comme nzamba zolo balanga, toke na salle, message bimi que c'est pour 2 jours. Donc, tant que bato 4 message moko, cela veut dire toto sans zambi. C'est pour 2 jours, vendredi, la samedi. Na spot publicitaire de Badmoni Awa, on va dans la carte émission. Nous avons la kisa, oyo c'est les kaki na ba mililu mususu. Tout le monde bande de bazako koya, nous autres ba maboko, tout ça, ba bazako ganga, ba l'esprit zako bima. Est-ce que les alliés dans le même style, il y a délivrance, oui, au salema ou papa ngala ngena loba boya na sina loba no bale bele mwana nanga ya ba baboni sur l'image non kasi yango la tango to ba mona tango na lui que ça serait chaud moto ça veut dire moto wana ozaka na puisque nzaba bika mazali moto azo pensa tango pensa ba demo ba opalangana papa oyebi demo ezali demo azali esprit nzamba azali pe esprit esprit ya mabe a résister kate devant nzambe. Au moins, Paul, il sale. Il a exécuté Banana Zambé. A sali bango makamboya modèle na modèle papa. Zabola zo tsabiso na kata banzoto. Ezala biloko yo papa, zabola zo tsabiso na kata banzoto. Ezala balasi muso ba mali leni o batinga ba biso ba bebisa vie na biso. Ezala ba malade muso za milimu mususu. Papa li meza milimu muso ba ko tsayo milimu mususu oka ozala ka kanda kanda. Ba bi ke milimu nde ko bebisa bo moina. Ba jismo yo mona na papa za milimu ba beso palangana. Moto na nzambe soko kiti milimu mabe ko palangana. Sali ezali eloko yo ko mona wana te. Sali ezali moto. Relation na yena nzambe na ye osoki nzambe ye lelo akuti yo papa sali sakati na o gagner lola mais ezali oyo ko wana ezali milimu mabezo kokota na kati nzoto abana na bato ta musuba tseko mulimu ebale ta musu omona kona le mususu mutu papa tango sala omona ko sala boyo omona ka sala neti nyoka yo mona ka te papa ngala na simba ka moto te yo mo ngasuki na simbi moto papa ngala sala vedi mulimu ko résister elingo kendete yamwana sikoyo nakata maboko na ngai na ba toujours nakati loboko na ngai na lati loboko nzambe loboko nzambe papa soki simbi moto diable koko résister te omona kana ka yo moko papa ngando o wana eza délivrance te meilleure délivrance c'est le sali mutu azwa relation kitoko na nzambe po pourquoi to sambela ngala kanisi objectif na biso papa ezali yake nzamba perdre te nzamba gagner yo c'est ça la délivrance meilleure d'être en bonne relation avec Dieu. Oh wana ezali nguya mota mulimo mosantu oyo soki kiti biloko mabe ki na kata nzoto no mokwane tanga makike nzamba solo puisque ce n'est pas tout le monde. Bibende pe ezali papa oyo sala biloko wana sina loba no mbala na mbala bibende pe ezali ya moto mutalati bo esala makambo wana mengala yako kota ko mpona ko juger te nzambe ne mutayebi yango ngai na talisa yo ndaka ko différent ngo oyo ya oyo mona ka eza délivrance te bien sûr et que délivrance pour so ba condition molimo ya mabe ya impudicité ya mbwa kati na yo so ba condition molimo mabe ya nyoka so ba condition molimo mabe papa nga ya lion ndoko mona wu omona ki yo mbala mususu na nde bakata kinga pota mutaza linga kaka aswanga minu ayema be albi yo kuto ko sala ni nga kuto yo tamu na landa kuto na télévision na nga kuto ko sentir yo osomona ozalaki ozalaki wana papa donc yango wana sali ali boso za miluma ba so palanga po ezaka pe bien oso miluma ne bimio et tu ko tranquille ça c'est très bien maman pour la préciser on donne rendez-vous tout le 15 et le 16 septembre 2023 rue Goethe 54 dans Anderlecht donc 2 journées wana parce que pour aussi ça chapitre oyo bandeko bakoya wana baya lolenge nini est-ce que lolenge wazali est-ce que basala ba chaîne de prière est-ce que basa buku c'est-à-dire que lolenge nini baya bala nzambe baya ndenge baya lolenge bazali
N'habitez maman. Est-ce que il faut que bon maman, il faut que ça le Jésus-Christ a dit venez tel que vous êtes, venez. Alors bi boya lo lenge wana uzali. Mais moi dans Nzambe oya mayele papa oya yoke siko ba bengi ke yaka omona loboko dans Nzambe ko se préparer à conséquence des causes. Dans Nzambe le bilanga te batu ba na état jeune après non na ko ba c'est bye hein ko se préparer na se préparer. Mais moi dans Nzambe nous surtout pour na biso bana bikama ngala Alexa bana nanga soki mokola ndenge wana ozoya prépare-toi, tu peux rentrer en jeûne pour toi-même pour demander jeûne et alimentation et supplication pour te préparer, demander les pardons pour toi, les parents et tout et tout. Nzambe avec na Jérémie invoque, moi je te répondais non. Tant moi invoquer le bine vos pères ont péché, ils ne sont plus. Vos grands-pères ont péché. Disco abonga makite, abandisco tanga osambela. Prière comme bien d'être comme osenga na ba mawa ba koko na ye. Ya masuma ba koko na ba tata na ye. Donc ce que mutozo ye scanning il faut se préparer. Papa nanga yo moko ba nganzamba lobi nanga bonte mais en passant nazo ba ke muto moi nzambe no senga mona loboka nzamba ko se préparer. Voilà, donc ça c'est le message pour na Milou et Rosalana Bruxelles Awa le 15 et le 16 septembre 2023 na rue Gueule 54 numéro 54 na Anderlecht, ça permet la gare de midi, permet la place Baron. Permet la gare de midi, permet la église et en Thomas. Papa na biso Thomas Silasi. Voilà, et donc les abattoirs, quartier abattoir, gare d'Ino. Normalement, ils appellent la gare du midi. Gare de midi, voilà, ils appellent le secteur, voilà. Ça c'est pour le rendez-vous, mais rapidement comme minute, ok, mon banc, tout compte quand même dans le sujet où il y a il y a Banabikama, Banabikama, Bayaka, Matingomba, Bayako Toubela. De plus en plus, maman, nous avons un message comme il y a Makasi, surtout dans TikTok. Bato bazali ko partager ngo tout le monde bande bazali ko landa bikamwa ba komi ko kota tout le monde de plus en plus bande ko komi ko aussi ko zo courage ya ko tatola ko loba mabe na bango ko ça la repentance pour la délivrance na bango il y a multiplication na komi ko ya moi mingi nzambe vraiment bazali ko sala bato bazali ko comprendre que délivrance à mutu et le but à mutu bazali d'abord tatola mabe tatola makambo mabe tout bela Yaronde Bikamwa Nzamba Bikamwa Kosala. Mais ils allaient dans témoignage oyo, je crois qu'ils allaient revenir un peu dans le mitou à Batou, et ça lit dans le scandale, et ça lit pas si, et ça lit n'amour pe ça linga pas si yo ka témoignage à Tata wana na Londres, je crois. Oyo abana ko bimana mona na ye a bébé na 9 mois. A expliquer makam tout ya lekaki, mais le temps wa silisika koloba moi si na salaki crise ni pas kimi bamonga bimindako et puis na yoki na sanké akendeke yemo ko mitika na police la minute na boko ya police bakangi nga question na ngeza li maman est-ce que nzamba ko permettre ngo mutoyer ko tubela e ko nobela mabe na ye nzamba pardonner mais entre-temps après ko nzamba pardonner bakanga ye lisusu akene sous la place ya pasi. Est-ce que Dieu peut permettre scénario Voilà papa, très bien. Oui. Une bonne question hein. De quoi il m'a tenu la question madame moto a tout belé pas dans Zambia sur un ngolo on est na situation na boloko. D'abord ce totem na kata Biblia. Ezala bana na Zambia belé à cause qu'il y a un pensa sangomala Mazambe va se retrouver dans la prison. Et belé, ce total Bapolo Basila, c'est pas ça, et belé. Alors, Zambé m'a lobby à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Ndegonabiso a tatoli likamba somme. Je pense qu'il y a au moins 9 mois. Au moins 9 mois. Voilà. Si moi on a 14 ans je crois. Voilà. Puis moi, on peut moi ça qui magindako, wa no mon société. Moi na qui magindako pourquoi parce que tata mutaza ko kimisa mwana tilelo mwana nazali pour papa na yazali contre maman na ye. Ah. Pour papa na ye, asa contre maman na ye. Mwana wana. Alors, c'est compliqué. Tango tata zui courage ya ko tubela comme tubela ki absolument siné le côté moi c'est à prendre ngo kaka sous les champs. Sous les champs. Et là on est les salami papa, ce n'est que normal. Wana mwana ka moko wana ka ya mwasi moko mwana ye moko wana. Bazo se retrouver que mwana na zemi ngo eza ya mongol, mwana zanga miso zanga suki zola zanga suki nini mwana wana.
tata azo pesa explication ya mwana parti ya un mois ndenge ne yako sala mwana ndenge ne yako sala mwana na âge ya 9 mois mama zio émotion agangi comme ebi mwasi na yeke akamuto aliluka kaka akufa so basale mabe donc akangi ba cuisine pour la bambeli pour la biloko nyonso tout ndabimi ake komitika ye moko na police et abeti lisolo ne nyonso ndenge oke na témoignage ndenge atubele kwa na tout na police a répéter na police na koloba mpe mikolo misato bata kosala examen ya mutu bayeba est-ce que aza ba normal normal donc tokomi na makambo mibale na kati ya makambo na ntango yo tuni pa tokomi na makambo ya nzambe na makambo ya leta parce que ye tata na mutake komitika na maboko ya leta po soko oyoki na bikamwa ya makambo elekaka eza somo kutu koleka ya tata wana papa somo kutu koleka ya tata wana ngala tuna mwana mwasi moko tanga lobi bauti mariage na mobali na ye tout ça papa bokula accompagné ba on hôtel pa faire que au separa moi butu na bango nuit la noce oyebi tata ye na mutu boye tout ça la ya nganga ba tandi drap ya rouge alobi na mwasi mona ne longola bilamba tata ko pa longola bilamba tata nganga wana alobi na bango allez on y va yo mwasi na mobali bo mata yo yebi témoignage wana mona mwasi nganga wana tanga sali biloko wana papa aye ko toucher mwasi na mobali wana kuiba ngo ko bimate ko bimanga na kamwa bino na ba ko bimaka ko lia crevette na kwa ube bakena ko lia likaso ko bimate tata wana akuiba ngo nganga kui mwasi na mobali o bato bala tata bokilo tingami wana telemi wana pe motakala tata bokilo telemi wana motakala po sorcelero bato ba kaya bakalanga oh on est à sorcellerie grave grave ça terrible papa et on sait m'appelle à boutou tena moi bauti mariage na mobile ne nuit de noces likamwana style moi na moi ça quoi pe ogangati avec ogango c'est quoi kamuni ne boye gangi abimi kuna bengi police yepe kwei écoute tata wana tala makambo tout ça est-ce que agangaki moi na gangi te ay hypnotisé gars agangi te ça makambo donc maman ya mwana oyo likambo tuno papa est monstrueux salié o mona idenga beta kitangwa nalobi pardon maman tika pardon maman limbisa pardon eza malamu pour abola mwana aboyaki alors yeta ki ko pesa rapport kuna bisi ba policier ke boke lemba ko nda ko mo so ki komi bom tango ba policier ba kuchi ya kolemba ba tuneta bando tune question à perdre de connaissance ba kena en hôpital coma ay ko bima après 3 jours na coma donc ezali comme mi balé wana papa o etali l'état pourtant moi mobile qui déjà komi tika yenda ke komi tika ba l'état landi radio te ko ke batukura ba sa repentance te yemoko ake komi tika mais le quoi parce que non mitika ngo lobi abanga ki aussi que moi c'est ça la réaction oui le ko banga c'est que ngona yemoko pa lobi yango abi que moi c'est na e komi bomezaka facile pour na moi parce que tala elo ko ngona papa cela veut dire tango l'état ayoki makambo malgré yake komitika ke oyo ya makambo oyo ya ba criminel donc directement ba qualifier mabe yango no moni basimbi siko yende ko na biso mwasi wana oyo azwi makambo ngo panzi azoloba mais papa to na ko loba ka ke Nzambe azamalam Nzambe amalam parce que moi la mobile nenga sa tubelaki malgré ça na kati ya prison moi je pense que Nzambe ko défendre moi wana Nzambe lobi que le pardon c'est une puissance qui libère à ko défendre puisque na moni motomoko Nzambe tindeki na mission à détourner Nzambe à ko se retrouver na masuwa au monde qui ndenge scandale ça mai na masuwa après tant scandale wana sami na masuwa muta batalobi bato ba commerçant bato ba bwaki biloko bato ba komo kufa pona ngatika na bima balobi commandant masuwa ba bwaki na mai la colère ba sali jugement na bango ba connaît ba bwaki mais comme atelema ka se repentak la bible dit quoi à côté qui nzamba ko tseke na libomambisi a réserver le bombambisi après ça nini a libéraki na zolo bela bana bato po to continuer ko tubela ko bimisa makambo ya grave et pour tous en a besoin ya kobika bato ba ko luka délivrance ko zana kata délivrance te tel ko la tatara makambo sala mwana wana ako mamole na zemi monstre ki okota ko tout ça les malédictions nzambe siko yebisanga papa ngai na ko tubela oki parole de Dieu tubela bon sa relation na nzambe na ko zala ndenge wana yebisanga nini leki malamu nini leki mabe ya ko tubela
Il y a seulement maman. Sur maman grâce, yo personnellement, comment on a gérer la situation parce que comme il y a aussi un moment d'émotion à ma case, il y a une émission sur les lagas aussi. Hein. C'est pas facile aussi de recevoir comme ça ce genre de témoignages presque tous les jours, tout ça. Yo personnellement, est-ce que vous allez préparer de recevoir le oui. Et c'est comment vous allez gérer parce que le Saint-Esprit est là. Ouais. Au moins que ce qu'on a un Saint-Esprit. Et puis quand vous allez en Zambé. Moi le papa, nazo gérant puisque na commissaire Nzambe na ngane mission et kokisami puisque ils a qui étouffé ma casse. Surtout ici en Europe. Ministre robe tufaki yango na ba makamwa lokuta na makabalo bana babi bako azo salela ka diable publicité azo sala publicité diable tango sala diable na ko salela diable publicité mais lelo yo eza publicité diable ou bezali gloire nzabi muteza ko se rendre donc na sipo ngai moko na ngamona kokate papa limia molimo mo santo zo sunganga makasi molimo mo santo zo sunganga makasi. Et makambo yo na koki ko sala papa oyo eza poussé par le Saint-Esprit donc na makambo oyo mutu soka forcément na lolenge ne moka sala sa Saint-Esprit ça le boko na Nzambe a katani azu AVC puisque na minute no bano papa mutu no tungeza solo tala na kedi na Sweden na kindope ma pré conférence nzoka nenga na kedi ko pe maté kokoma la commune na Suède c'était terrible mameleni mama bobo ko kanga mutayamba kinga na lali pongite 24 heures sur 24 misukabu nazo yamba kaka musala ba repentance parce que mon ministère ya bikamo ezali ka repentance n'est vrai miracle premier repentance ce qu'on se repentit il bosse dans la maison là que ça que au samosiza bolopo lingo marché dans Nzambe yango no moni papa na bolingo Nzambe na lisungi na Nzambe na kanisi je vais m'en sortir. Non, maman grâce pour semble aussi maman grâce dans la bande de bébé il faut tout ça pour maman grâce ba te bébé ba zo émission ba zo ça également il faut tout ça ba la maman grâce quelque part dans mon monde également la communauté na biso de plus en plus également ba parmi ko adopter parce qu'on adopter yo ba ali ko comprendre si ba adopter ngate non ngate de plus en plus loin de l'angate communauté na biso ezali ko adopter les dieux de Bikama, les créateurs. Parce que nous avons présenté Zambé Oyo, on a bien les dieux originaux. Et c'est le cas dans Luanda. Tant qu'on va dire il y a TikTok. Papengi la basa na Zambé ba Pentecôte. Papengi ba bi mama grâce. Kumwe. Volte ki rapide mai dona kumwe. Bazo lela. Ba bi Zambé no na ezali uta kala. ezali utakala nde biso nde kolo ya biso ba congolais biso nde mitema mabe tango ndeko na bino abiki boya ye akostatola lokuta zabolo boyamba ye bo encadre ye nga nakomaki nde obstacle na papa ce n'est pas possible humilié par les soi-disant je peux pas dire que tout le monde soi-disant les serviteurs donc bako combattre eloko wana mais nga naleki likambo oloba te l'éducation nationale Nzambe est-ce que yom to pesa nga mission alors banga ka mettre à temps et à circonstances même Christ lui-même mais vérité ko bimaka aussi et comme on sait kaka bana Nzambe ba ko comprendre eloko nga na tchekati na yo na mission on nga na péché ça c'est Dieu qui me répond. D'accord, ça c'est bien maman grâce mais pendant aussi ce chapitre oyo na nazo quand même témoignage ya bon disons repentance à papa oyo à côté prison moi il y a 9 mois question na tuna déjà ba super on a besoin autour nango nini et ko pousser un papa à passer na tel acte est-ce que ezali bon na habité sur plan bongo benini ezali bongo ezali kindo qu'est-ce qui peut pousser maman parce que parfois na misu na biso ya ba moto boto ko comprendre ngote ça dit que ça ngapo na ngai ça ils ont dépassé tout attendement je vois pas comment est-ce qu'un papa peut se permettre ce genre de choses moi on a 9 mois et là on a autre tient on a yé tiba makamtu ti akoli ba katuta ti ko ti zemi na ebité qu'est-ce qui peut passer et puis ils ont les camings dans on peut na kiza bazo kanga ba papa so bimana bana bango a pe na poto na Belgique notamment ça papa bimana na bana bango depuis moi na muketi qu'est-ce qui peut se passer nini moi no yoboti
Oyo Bodi, ou comme Kobimane, depuis âge vraiment qu'est-ce qui peut se passer dans la tête de votre? Tu vois, dans un normal, c'est normal parce que yo bina papa oh bah c'est des examens yo sur moto c'est normal. Qu'est-ce qui peut se passer? Maman grâce. Na kolobelo ka papa asa normalité. Spirituellement parlant tout le bas. Asa normalité. Papa, il y a des hommes même dans la Bible, les hommes dans l'Apocalypse, il y a des hommes animaux. Papa, il y a des kama oyo karate. Na ba faire ma bangulu kuna makabata to bazo sala po bangulu na iteka makabaso sote. Na mama moko na landi bikama aliasi ko lia sosote. Aliasi ko lia sosote même la bangulu wana na bataba ko kama kamo ezo témoigner wana kati ya ni. Mais non, OK, non, c'est pas tout le monde. Ba tout ça ça misala bango propre. Asala musala na ndenge nzambala baki celui qui ne travaille pas ne mange pas sans fétiche, sans gris. Azo ça na organisation ya bien. Tango moto azo kamata mwana ya papa tkala ko ba d'abord na et alininga la ko bombelote c'est système. C'est le système diabolique. Biloko wana euti na kati ya monde ya ténèbres. Tato azo ça le loko wana mais ndebande ko bele ma papa ba kutina kamona na ignorance. Muninga netango betele lisolo ako ebeteke yaka muta système mona ka oyebinga bana nanga netu mwana mbali moko auto tout bel avant-hier. Avec la téléphone na privé, avec maman grâce. Moi je l'ai fait, mais le système T. Na ba fille na ngani surtout bango 3 na guta bango. À partir à Agni, alors oui maman quand ngo yoki ba otanga, musus kutu na juillet na 3 mois. Hôtel bébé ndenga bibi babo teninga ko vimba, hôtel bébé mabele, hôtel mipende a bébé, hôtel mis, hôtel moi la tangwa ko lela. Maman grâce ndala ko kima musala tamsola tina masi na bima que no saba kusna tia la na bébé na travailler. Moi, il y a 3 mois, c'est avant-hier. Avant-hier. C'est comme quoi, papa dans l'Amérique. Alors, que à ça qu'on salango, on a besoin de ça, on salango bongo. Abi maman na salango, d'abord on a ba sœur nangai, il y a ba sœur nanga ba 2 ans, il y a une année, mais na ba bébé nanga tant moi c'est nanga boti, bébé nanga mi balé maman. Oh mususu ya liboso na asaki mafuta bongo te. Oh ya mi balé azumo bimba maman ne. Oh ya liboso ça ko exciter nga ba kaste. Et alors qui a raté musuka na munoko boye, tout ça sur na kika pose. Ka bongo maman na bango azaki wapi. O kasi maman yebi ke maman mususu ka boti bébé nga ba simba ete. Ya musuki maman boti bébé nga ba simba ete yo lobi na bébé wana bon. Ya cause na yonde moi c'est nanga lingi na simba ete yo silisa makambo. Vous vous rendez compte? Ça c'est papa ata système T. Vous toujours ça ça eloko wana. Azali esprit ya animal. Donc c'est un vampire. Et ça n'existait pas. Parce que moi, je ne sais pas si moi, je donc ça veut dire papa, il y a une possession, je peux dire, il français, possession, possession, il y a papa responsable, il y a maman responsable, membre de la famille. Tant que le musus kutu alobi bi mama nazaka soki na système abi nanga ke est-ce que possibilité zali lelo ko za ba bébé ata 6 au moins nanga la lobi penza la ko za ata 10 parce que tant que zo ba 10 on ko talani abandi ko lo banenga la mbongo na eba makamu na ye tout ça là bande ba famille ba otika ba bébé kuna bakotika babe kuna ba utambola kuna keno lekisa mpepe pa noko piscine ezali tout ça binga eloko ko bomanga surtout piscine modelo naki na jardin tout ça bana bande ona nyoso ne baza ko wana na seki kaka kokwa bango konga na bakobima te kokwa siko tango zaki kokwa papa déterminer de kokwa mwana âge ni ezala une année eza 2 ans nazo kwa usuku tu batikelenga ye ya bébé ya 6 mois na kuye na vandi bongamo tout ça donc nazo kwa ye azo lela tango zo nazo ka bien. Ah là là, Moukeza Mabé, Yaroubeba, il faut combattre la banane. Ça fait très mal parce que mon toit va battre la monnaie pour le cas papa et maman zate. Mais ce que papa va battre le score mon tête, la phase vraiment en danger. Donc il est comme bien Mabé Makas. Mais maman grâce, n'a tout quand même témoignage à faire en taille France et en taille Kinshasa. Tout un extrait naé, on a le béli mouké par rapport à la difficulté à Zoaki Ango. Et puis dans tout le monde, 2-3 questions par rapport donc à témoignage. Bon, on a on a mis sur Kinshasa. Naé au coup d'ailleurs pas ma grâce. Il y a aussi qui dit ça ailleurs. Azui ba difficulté aux visa parce que moi on a malade tout ça il fallait y a mais bazo compliqué mais solo la gala ma grâce dans téléphone miracle salema mais tant voyez na poto à l'obia qui ta France qui ta na Belgique toi coup de gala ma grâce. Gala coutier comme par hasard. Rien.
Rien n'a été préparé. Nazo Sabino, Ezali Mangambanzambe, rien n'a été préparé. N'a pas été dans le coup de maman wana, n'a même pas été dans le solo naïe. Les Agato Koutani, puis à petit témoignage naïe, à Jules Vizandengin, qu'est-ce qui s'est passé? Bon, on a vraiment ce témoignage, donc il y a Maman Nabiso ou Aouti Kinshasa. Ok, merci papa journaliste. Ngaye komonanga Maman Béatrice. Navana na Kinshasa. Mais lelo na komi awa. Nazali et pas ya Maman Grâce. Ah, la Belgique, na Belgique et pas Maman Grâce. Naye ko témoigner mon nene en Zambé na ye, Zambé na biso, Zamba bikamwa naye ko témoigner. Nayaki depuis samedi, dimanche leki lelo. Déjà na tongo na contacté ye, na lobi maman na lingi na mona yo. Témoignage nanga ezali boy. Na kotisaki ba dossier nga na mbali nanga to kotisi ba dossier na ambassade, na maison Schengen pour to zo visa puisque toza na mwana moko maladi awa to ya kotale de temps en temps. Janvier, février, mars, avril, juin na moni na bi na suki. Donc maman to ken malem, donc demande la visa beaucoup ça on a début année. To kotisa kango depuis janvier. Depuis janvier d'accord. Voilà. To kotisa kango na janvier. Il n'y a pas eu de réponse. Pas de réponse. Février pas de réponse. Mars, avril, mai, juin pas de réponse. Na début juillet na bengi ndeko nanga na France ayebisi alobi benga maman poser problème na na zui courage pe na bengi Maman Grâce ngabi mama tala ngayao naza na problème na dina ya kokutana na mwana na France puisque mwana aza na situation moko un peu compliquée puis na solo la kina yepe pour na situation ngo mama alobi tia loboko na motema tombola loboko na yo na prier alobaki nalobela nzambe likambo asambela kaka na motema amen wana penza na bibwaki amen mama yebsinga alobi ezala na kimia. Je me rappelle c'était un dimanche, lundi eleki ayebsinga alobi ko te plaindre lisusu te yokumisaka nzambe pesa déjà pesaka nzambe merci mon Dieu, tu as déjà fait, merci mon Dieu. Nazaro komisa nzambe mardi le soir tozi invitation ba yebsi biso ke lobito sala na maison Schengen na dossier constitué nga na mobali nanga mais kedi wana pe to pays déjà ba 14 wana to déposer dossier jeudi ba bengi biso ba tindaka message hein ba bengi so ba lobi bo leka bo zo visa na bino to yepe biso pe to kansaka ba visa ba 6 mois ya ina ndenge ba pesaka ba pesi biso visa ya 4 ans multiple entrée yango nde na yeko kumisa nzambe na ngai tout est possible à ce Dieu mon Dieu na sepeli yango na lenga na komaki awa samedi na lobi fomo na mona Maman Grâce il faut na mona Maman Grâce na komisa nzambe na ngai na remercier ye na onyo sazali kosana na kati ya vie ya bato vraiment cette servante de Dieu liboso na omona na mona kaye kaka na télévision nazomona melelo na simbi loboko ya Maman Grâce na pesi Maman Grâce mbote na embrasser Maman Grâce awa nazo so papa kimi ekoti na motema na yebike nzambe na biso abikamo azosala ya mingi mais na nyonso wana mama tango ya sambelaki mpo na yo est-ce que futaki mbongo esi asengaki yo mbongo eloko moko te zala sincère mama parce que omoni makambo oyo biso tokondana yango déjà plusieurs fois babilo ekoma moneye fo pesa boye pesa moya boye est-ce que tango yo obengaki ye ayebisaki yo pesa mbongo pato sambela soki nini eloko moko te papa lenga na bengi pe téléphone pe eleli mbala moko pe azwi Maman Grâce ayebi nga te et puis numéro ya téléphone nazwaki yango epai ya moninga nanga moko ndeko nanga moko aza na France alobi zwa numéro benga Maman Grâce toyebani na Maman Grâce te aboyi kutu coup de téléphone nanga te azwi alobi tia loboko na motema nayebisanga nzambe nanga likambo asambeli loboko nanga na motema asambeli etala bikamwa ye kosalama na kati ya vie visa ya 4 ans plusieurs entrées il vous y a combien de mois
biso ndenge leke tokomaki toyebaki ba 6 mois ba yi nani ndenge ba pesa kawana et puis nani ka to tiaka na biso ka bongo peut-être mais ba bambi à 4 ans plusieurs entrées papa tala monene ensemble tala monene ensemble bikamo mais tant yo yé awa kokuta na yé obengi olobi ngala zali déjà awa est-ce boyokanaki pour les cas ou bien tant yo moko ba na volonté na yo il faut na ke no kuta na yé na lobaki déjà à partir de Kinshasa le nazo koma na Bruxelles faut na luka mama Grace en fait kokende nanga eza kokende na France mais na joki direction ya Belgique pour na kuta na mama Grace alors l'air na ye na bengi sans hésitation à lobby maman likamte na lobby to zala nelika na nzambe na biso to mi pesa na nzambe na biso ngana sepela pe na nzembo mama ayemba na kotika nzamba boye po na keneke wapi et c'est ça ma chanson soki penza au moins kaka mutu etamboli ngabi na kotika nzamba boye po na kende wapi et c'est ça to zala nelika na nzambe na biso puskaza ko sala amen. Merci beaucoup. Alors les 15 na yoki programme mama pesi de 15 au 16 séminaire kozala wangabi ngana kozanga te na kozala na kati ya séminaire wana pona kumisa nzambe nanga na onyo so mingi déjà sala na vie nanga na on pe aye ko kamusanga pe na ndenga intervenir pona dossier na biso ya visa. Merci. Voilà, bon, petit témoignage, il y a maman na biso auti kokoma, ils ont dit témoignage moko vivant, au à lobby, au écomélier. Sur maman Grace, question dans autour na. Bon, y na téléphone kaka. Tant yo a bengi na téléphone, vous priez dans la téléphone. Mais na ka tu wana asala ki repentance mon côté, asala loko mon côté, a tout bela ki mabasté. Kaka mbala moko a prié et puis mbala moko ba pesi visa ndenge za koloba miracle salemi comment yo ko expliquer voilà écoutez papa oui. Repentance c'est que ça la repentance c'est pas ma grâce bana nzambe nyoso o batanga parole nzambe o ba ka parole de Dieu butu na moya zo ka mate ezale belé basta nzambe to ze belé na kata monde to koteya puisque la parole n'a rien à voir avec mon côté on denga la terre na bisa bana nga ke ta on na so ta kota la grâce kalanga te so tali mo betali baku yo recevoir kaka maloba na nzambe puisque la parole de Dieu représente Dieu lui-même moi si on a to ko loba te ke abondela kite ezandege nini ezana mwana na nga ya moi si mon colonel nazo saluer yo Marie José na nzamba pambolo Azana Paris, oyebi Marie-José bien, wazaka trésorier ya voilà ya France. Maman na biso aza chrétienne. Maman na biso aza mwana nzambe na mobali na ye. Mwana aza na kokoso na France, ba ki na posa aya pour consister mwana ba ko mutu mwana assister mwana ya bi ye moko parent ko ya. Si vous avez un dossier normal, na kati ambassade, vous avez la comptabilité, est-ce que vous avez un bon kuna est-ce que maman bandi ko luka tango ako luka visa ako sambela moi na pe maladie kama kasi fo mutu moko azala talaka moi na pe na maladie compliquée fo maman moi nazala ba luki visa le Schengen e boyela bango penza bi moi e boye tie point na kasi yo moyo sikoyo mwana nango Marie José na France ndatala bi yaya otumona tapasi bo est-ce que ko benga mama gaste okipe ninga biso ke liboso balobela ki ni mabeta ine kara abi azana 100% oyoki yo modenga avant o banike mama est-ce que nako zo ta moi image ya témoignage oyoki ninga lobaki noki ayaki na moi tango mone bebeli bango do kasia suka ba boyili bango ndeko wana lobi ke mzambe ya mama grâce à ratakate benga na mama grâce et puis benga kinga zunga et tango zunga alobeli nga mwa muke mama mwana maladi mama to sali boy mama mbongo esili natinda ba invitation ba résidence ya de ambassade boy benga na biso ndabi lokuta nzambe oyo leli olobi nango leli sur 3 à 4 à 5 wana nzambe na ngana nzambe yango yo benga siko mama na conviction que nzambe nanga yanola mais c'est ka elo mais simba loboko nona motema ya lisine ko représenter ko lakisake o présenter nzambe motema na yo ye pa kamata simbi loboko la bina nzambe na kama loba misatu
tant on a kati amen la bini mama bosana ko beta lisu ba demo ba kofi dans les vides ko beta ba demo coup de tête bosana yo ko baka na adoration je t'adore mon Dieu qui nga bina yo adoration pour nzambe na yo asasa on acceptait déjà que nzamba ça occupé na jour à kaptaki à Karagi jour c'était un dimanche dans la salle que prière lundi non mardi ba bengi boya na mobile na ba koma kuna ba ke ba solo ba bi maman mercredi on a ba dossier ba compléter ben puis c'est bango visa ya 4 ans après c'est bango visa 4 ya 4 ans au monde qui moko wana papa nazo bisa passeport na ngana na ngwa otala ozomona papa nanga baboya ki point virgule ndenge takoloba qui est l'auteur de ton malheur. Maman a vu ça Zalaki, na kata koko soa. Malheur est tellement que jamais pas question de visa. Avant le visa 1 mois et 2 mois au Kiyomoko. Tu n'es qu'à te luka to tâtonner. Hein? Mais 4 ans. Siko Yobana Nanzambe, qui est l'auteur de ton malheur. Point. Alobi, mais moi, éternel des amis, je suis capable de changer ta situation. Nous avons changé la situation en déconabiso. Yaka mokolango, puisque les gens malobanaye. Les gens malobanaye, les gens malobanaye, il y a qui négocie, c'était sur Otali, et ça, on a Joël 2. Joël 2. Joël 2 à partir avec ces 32 à 33. Voilà, donc c'est vraiment très très intéressant. Ma grâce, il faut qu'on précise quand même des détails. Maman peut le bien et ça les mis dans bon côté parce que mingi comme la église boye yaka ko semer boye pesa et ça les mis en bon côté et ça les gars y a prière ndenge maman prière qui kaka ndenge wala la tour qui bon côté voilà c'est ça et puis tant wazui visa na ye alobi maman nanga ya solo na OK de France mais na kokita na Belgique na koma na ndako maman grâce na mona yo ponga no to ebanité au sembele ka na téléphone ayi ayi ko mona ngaba na nzambe nanga la singe patate ayi linga mo référence nanga mo dikabu nanga bitoyo ka dikabu nanga bitoyo ni pata ni puisque ça les marmons ce n'est pas moi c'est Dieu tout puissant ça c'est très important ça c'est Dieu c'est pas moi papa je n'ai pas le temps nzamba bito ça les na bo sembo ndenge moko aka sala ki pa ma ya yebi lifuta ko futa biso c'est ça c'est vraiment important maman grâce kalanga c'est toujours un plaisir de partager le plateau avec maman grâce toujours que la moi muke message les gambika moi ba question pas ba tout ba comprendre parce que mingi les kaka wana pe ba doyer bagaté explication pe za la raté c'est beaucoup monde de temps en temps on a des émissions boyer pour moi quelques sujets pour que tu identifies ba nzambe au bolanda kabiso partout à travers les bonnes mais pour tant que na suka émission maman grâce na tika peyo moi le loba suka na bandeko bazolanda biso rendez-vous za le 15 et le 16 septembre à Bruxelles donc il y a monene donc bengi bino bana bikamwa partout boya donc il y a donc na rue Gueud numéro 54 dans Anderlecht na Bruxelles côté donc il y a gare 10 midi donc rendez-vous les vendredi le 15 et samedi le 16 septembre 2023 donc mutu azanga te liloba suka liloba suka bana na nzambe na olobela bino kake d'abord na toni samina no nesengo puisque 24 sur 24 na olala te bana mboka ngala kasa ya kabuka ya Belgique bana nyonso au États-Unis ba France ba wapi o alimi aye bango to ba mama e ali kamona biso na nzamba bikamwa tozane ba yele parce que double parti ka biso te a changer ba stratégie ngana olobaka bana na ngai boya c'est le temps de l'Éternel tozana besoin ya mokilo te mokilo eza vanité tozana besoin tozala na tata zanga biso te mokolango alors tozana besoin ya tata zanga biso te mokolango tata ayebisi biso alobi que le malheur non le bonheur oui mais ce que tala ndenge tozala bandeko lola yango il faut to bando sepela wa to molela ka tata ko biso autant on a tellement na nga lime la bi voilà les princes de l'Éternel yeyo azo vivre na paix ni singona kati ya tata suki pe batalinga babi maman grâce ya solo la femme de l'Éternel la femme du très haut to bandeko ba bolingo tata zana posa alliance na biso le bonheur et monana sikoyo malheur e uti wapi yango na lobi atako to fungola ba porte atako to fungola ki ba porte venez alobi ngai yango na baki na Abraham sosola kaka avec adresse wana et panga na lobi no wana ndeto kuna kutana kuna mais a comprendre ki langage nzambe te mais tango ko
comprendre malgré les temps. Abina moi c'est l'habito les canaux boyebi makamino se salemaki. Alors promesse nabiso ezali ndenge papa li merzoloba tokuta nabiso ban sur les 25. Non, les 15 et les 16. Pardon, tokuta nabiso ban sur les 15 et les 16 septembre. Na avenue Guette numéro 54 na Anderlecht boyebi bino église ya Ntoma papa nabiso Tony Ezaboye juste en face na gare du Midi donc quartier abattoir wana tout autour toya ebele nzamba bikamo akiti lisusu na kolobela bilo kaka kesa chere chaud puisque nzamba bikamo ngana na expérimenter keka na bon asuka na moto le fait o ezali ko tumba ezali ko même sa système nyoso ata batiaki o malade o cancer na Bible de Genèse Apocalypse nzamba yebi angote nzamba yebi soto za santé kitoko nzamba yebi soto za na kimia nzambe soko to komi bobange oui mais o AVC et ya wapi o bakoti sonda o aveugle pourquoi o soka mokanda te oyena mabele atata na yo et pas ba belge nde oza étranger mais devant ton père c'est la terre de ton père donc boya zabolo ako sekanela biso na mama ya bino na utukuna na témoigner na gloire à satana te akosanga pe mibu zomela liwa 19 ans ya mensonge na lelo na sotalisa gloire na na oyo akososola akomona gloire na papa yango na bengi bandeko baya ebele ekozala mokolo ya esengo ekozala vraiment des jours moko ya consolation meilleure et restauration intégrale. Merci à vous, ma grâce. Merci vraiment na opportunité oyo. Merci aussi na bandeko bolandi biso partout à travers les mondes. Rendez-vous sera le 15 et le 16 septembre au cours na biso nyonso et puis tout kotalisa également na bandeko peut-être boza peut-être musika moyeba comme ezate ba mona oyo ekoleka sur place à la carte à Bruxelles. Merci ma grâce. Merci na batuku otira malamu nzamba pambola bino. À très bientôt na prochain numéro. Ciao. Bye.